Ce qu'on bien, biloko bat kolia raté. Moni nzala mwana mukene soka zoko les na tongo ti 12 euros pese mukoko lipa ko boya ponza les ana moi bien. So ba 16 la moni ndako clair te ba kompese lipa ko ma va tourner je batem na mukongo. C'est que yindi na kosala ni so na rata ngwa na kolela michopo na butu. Donc congolais pesa otala na Congo difficulté. Ko vivre passe. So que libanda sala ka tout travaux ndenge sala. Mindele misuba na États-Unis musomba to ko pese pa boso na kisasa ko sala ngo. Donc mukile ko kate. Bato bakanja so saka na poto ndo sales mama na poto lipe kwa kana mapatate kwa na chambre. Chelo ngina moyo mona 100 francs. Bande na avantage ya makambo to saka mikia efutaka mabe ku efutaka bien. Mais so tali nyo saka ndenge mo mais ko pour réussir na kisasa pe na RD sa foza bagarre. Eri ozo fanda pesa mabeba manka côté musuba kende cop na kwezo sim. Na baka chaque fois. Comment mbali mususu azana mwasi afutaka kende pe na bar chaque poka milama moko. So baleki na poko ba moni kisasa ela bango ora zande mama na taka. Azana ni marchandise ka courage. Ndenge la musena tongo atali ke nzote za malade za te ku ya mbangu na wenze umeta msuna wenza telema mama muka sombi balon bilamba aya zote komona ba mama ngomi babetaka masolo ya lali ba chemise nga mili umona esko yelo kama tindike manager ya bilamba wa combien 2000 soza yumo pesi ya tongo pesa mwana mije pa 4000 umona suka 1500 abo 1200 mo alikolo tu ya zo récupérer soko yebito kanso ende kolo marchandise or marchandise ya mama wana mama nazo fana tumona papa na poko batongo pesa mwana pepa ma atkena mbwengi okama na poka super transport akenda ko sofuta banyonga mapa so futela ndako zana mwasi bazo vivre ti bozo la pona pays ana makaro compagnie te mazo futa zo lesa mwasi pe bazo kola conseil na pesi yo moni force à l'attaquant yo mobina tozo c'est la professeur balakona pasteur ke nzamba la singo za la patron so kanyi maboko anja kotika lola ta ko kota na place na sala oyo ko sala na so bano free ndelo ke sange bele ona ba chaque fois keba soko sakani okanga mukili mabe pam okanga batu bakola bandoki nzoko imoka venturier kocha vina makalo ke bana ba matela fele sanga chaîne ato pedalo ko kende totika la wana tona mukili moko fufulai mena ba pe piaka musupeza omona mutafanda nye 1 mois 6 mois 3 mois kokota kati nyoso baza piaka bafana ndako esate ba lingi kopite mama na mona mutu mususu c'est que kop moka ya poko be coup de tête azongi mbwengi mena tongo abimite tango afana ko so beta dam zo kande biro mutu muso mwana fandi beneti na kwa mwene na nzoto betina te mais so ko kontina kata makanisi na yo ko bunga po bunge bifesa ko bimela te alors je ne moulai mettons que de cop pas et simbi musu pe tongo fa bima cop vieux ça faut balancer et là on a bagini ba prière to saka batu l'église o nzamba la kinga boya boko nginda mama botike loko wana boko kotsa nzambe rando na bandimi na epamba nzoka nzamba nganite na ebite soki courage ngo ziyo po saka menini na ebite okomoko ta na place nzambe ndeko na pesa conseil yebango ko banda lelo lipambo li ezalaka prix de gros te landanga bien passer conseil na zo pesa okotsa batu ranking bakoma mona nzambe loko asaka bango ya nyongo pesa na batu musu batiema mabe bakoma kumaka nzambe tango basaka mukila tinda batu bango ba fraudise bango ya ofele loko ba maka aya na fa normal to ndema tabisa fufuko hein na te so comprendre et bele bango ko ba matabisi pour partir de teli mabe yo c'est séminaire so bake nzamba la singa na une semaine obino nyoso boko bonga landanga bien tant que bino so boko bonga c'est qui fait to ko bonga tant que séminaire c'est to comme séminaire yo ngindi na mbongo ebele ngamuke entanga na koma na jalousie c'est que nzamba saki mabe pasteur ba to kongina mais comment nga na bimina $300 muninga ke bimana $2000 au moins le kona tant que na tana lobité na koma na souci mais tout ça peut monter pasteur yo kanga bien tango ke comme na souci bani c'est que nzamba linga inga na bonga kana $300 o bangagement nga na zana ngo ezala bangagement belé ozola nanga très bien on comprend de façon na zolo ba wana donc c'est no keba na vie okanga onga imbotenga mama Congo zo mona mukili ndenge toya toya biso nyonso na mukili mutoko za repos azate to sala ka biso sur la montre jamais paiement so moni montre pemi ou bien pile ça n'empane comme le kola muto abela ko to pitende lo ka pile ne sili faut ba tele pile musu paso ngana taki soso kutu nyama lo kola soso ndeto mona ka soso akyoki ayeko lala mama soso baliaka basomba ka teme pas tondo ezala très difficile soso mzaza kana 15e meri mazuko ndo koma tikota 17e sabo yeba pona ko tonda nae or ko zonga nane tolo ko kele nae ba danger kutre bombo alandaki ye ba bundaki na nyau apumbwe mira bata mi asote tango zonga pe ko lelo difficile hein c'est fait le mbongo bimaki muke mais ba sombe tala mbongo te tala ona sebisa yo ona sebso free nyama lokola fourmi batanga kate bakenda kwa pite mais fourmi ba kino pona bimana kendo luka eza pe cascade mama nazo fungolo free muto mukili ko jija kaite soka kufite conseil nazo pesa yo qui que vous soyez muto moni na mukili mama omoni ba keso tambola oyebi mitema te makamba kuta na so ba betelo ko piquer Christ na place na e soko moni etika eloko bate ya lelo soko matina shera soteya
ozochola bandimi omoni ngaku te eza te yo za yo ngaku te à partir déjà ya age boye nakomaki déjà boye te nyonso eza bongo te tomona bato na ba 40 baza no na parler mais na suka vie a gagné procès koleka moto oyo abongaka na 20 ans nazo biso vrai on comprend non aloba wana keba na vie ya mutu conseil na pesa yo vie eza technique de guerre oyo yebite fandanye mama atomoni mutu atanga te soba bolole fandanye bombisa maloba malamu ebilobi ne makambo ko changer na vie na été mingi zaka soka tanga te famille pauvre atala boka ka yoko tunini adada mama keba webi mukilité muto so bani biloba loba o ka soni po kendo tala makambo loba ne komelo singa na kingo male kana ndaku na sala attention batumi ba kamusi mukilito ndimaka te to mona joueur banda match achabite o akota kana suka neti ba chola coup de tête comme mama na marquoir abeti muki amemi sango équipe nyo sala attention na vie keba na bato so mona pamba vie ça ba courager yona ba chaque fois te la péter simba te toquer. Et ça se comprend. Et puis les autres, c'est mon conseil. Comment Mouto a fraudé la fête, so bank Sabino va te poser une invitation. Dès le qui langa. Et c'est comme comment Bino va te inviter, va quitter le Bino Zaka Koko, Yarokoka. Comment Mouto a fraudé la fête, Kouta Yunga, na bank Sabino. Des étranges. On a ça la vérité. Problème na vie, na so peso conseil maman. Mukilo zo monde. Tambola ne kengi. Musalo zo sala. Okuta ne bele ba ko chola, pe comme Izua. Européen ka pipo no comme journaliste, bazalate. Lelo ko mono boy yependa mama faut ça la keba vie za sacrifice faut ndimo signer le mo bepe ya ko yaya on to ba chaque fois keba ou ça sera oya ko yaya na pesa bino nini omoni na mukilao nyoka azanya mamoko déjà bima elongo mabe ko forme ka nyoka te aliwo ko banga na kosi ko bana lo bawana mais na ko pesa conseil est-ce que nyoka lokola vipère tanga kutana na mwasi ni ba pesa na bisi po ba luka bana est-ce que ça ka fene po ba bomana et comme à l'air à moi na fene moi ya bisa chérie na n'était ça se comprendre au monde appelle mo boko le ka fipel pendo nyati na samba cha mwaso yo yo ba ni na makira makasi ko kwa batelinga te auto kutana mobali ni na kwa barabara bakabani yo ko le kawana akangimi so kama sola bolingo ba betela ki komi folie d'amour mwaso tap nzinzi nga na bikite azana ba nostalgie bolingo na azanyo kama azana ba souci ba bise maloba malamu alali pene sengo maso mutu mkolango ezate au moins parce que malem nyoko abi na so mitena te bolingo lekelié po ba betela pe maso bongo so ba betela maso te bana ba ndenge nini donc si ba tchana mato ite foyeba ya on ba ki mama frère webo lo bana moi cité ko tambola na komba moi ko gangila chaque fois osana mbongo tanga mebi ko bomba moi na ndako te na musalo sana grade munene po tanga mingi mais comportement ko bomba moi si oyebité faut ba la kisayo na ba no vérité et belé bazana nyoso mena parents ko banga mena vérité bo fanda moi si na ndako te keba libala ba bolele kia ba patron te ba bola pele kia ba bola te mutum tuna kwa nae mutum ta suki sa volume libala ne koto catégorie vie nae atomani mutu ana tina ta za kazo ba kozana moi si moko le la catégorie nae so moni mutu bongisa ba montre. Ok, non, maman n'a pas mon tabon, ça va montrer, na moi il m'a cassé. Ah bon, c'est la pile à montre. Mais cela, bête là, n'a carte qui passe, n'a côté en bon, ça va montrer. Oh, on qui montre, n'a pas la moi, c'est n'a kanga le pan ou n'ango, hein. Comme on a bien, autant mon mouton na folie minaï. Mouton so passe à $1000 au tien à Zanda quoi. Mouton so ben à $20 en guindi. Mouton tazana technique de guerre. Bisogna se te répondre invitation à Moukili, c'est l'obat, même mouton na catégorie naï. Et ça, quoi, une équipe, tu l'as ta Fares, couleur, moi, maintenant, tu n'as poste, na yé. Ça, c'est numéro 9, vous allez président diriger. Tika de Fassera Kang, na mona bateau, a Tchabi, na match, tu es titulaire dans tous les championnats. Biso Baoui. Tu benga na soto bongate, mais tu contribues à un pays. Ozo c'est quand même, mais ça, c'est Kingason, mais le sac qui te recommande à Kundenge. Avant que ça remorque, comme ça, mouta pousse, il faut pas que tu vas transporter. Faut ça, attention, nos filles. Lindumba, je vois une. Ngana zoka kamwa sima muke kana le boza en église te to mono na bible te lelo pasteur John esiko bima to yeba te yo mobi ezaka grâce yo mo na o grâce bolinga ko betela ngo tolo te c'est-à-dire quoi maté ya pete ozote ya biso lelo eza parce que mingi na mono otemela mingi ba chômeur sobe sobe tali bientôt ya ki chômage na biso na Congo eza un peu levé. Les élevés par contre on a pris par bagarre belé na Congo musala yo hier au sala a au sala on a mboka na été mais à quel mboka musaki au sala on conseille